Bonjour peuple de Dieu, c'est votre humble serviteur, le berger J'adore Machala, le fils de pasteur Ali Kabeya, église, maison de récite. Zambalola Pambola, tous les amis de Jésus, tous les amoureux des paroles. Nalibanda mboka pe na mboka Congo, Nzambe oyo anga sala no bolamu. Eza na moko ya inspiration Nzambalola pesinga na ngonga oyo. Na partager na bana nyonso to Nzambe mipe bozwami na ngonga oyo. Thème nazolo bela elobi boye. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Oyo eza makasi na batu eza pete pa Nzambe. Oyo eza makasi na batu eza pete pa Nzambe. Eza na mukanda ya Jean chapitre 11 verset 36, 39 jusqu'à verset 40. Jean chapitre 11 verset 36, 39 jusqu'à verset 40. Na linga ya mbona lokela thème oyo tosambeli Nzambe. Yawe na kabi momo na salo boko na yo. Mosantu oyo ezalaki makasi na miso ya bato. Na nzela frère, na nzela sœur. Na moment oyo azolanda émission oyo Dieu est capable. Mosantu na lingi okomisa ngo pete. Difficulté non surtout mobalo azoleka nango. Difficulté non surtout serviteur azoleka nango. Mosantu na lingi okomisa ngo pete à cause ya kombo na yo. Père, sunga moi soit dans un hôpital, sunga moi soit dans la démarche à voyage, sunga papa dans la démarche à voyage, azan en bête hôpital, il paye ba minga ngaba lobby eza impossible. Papa na lingi okomisa maladie wana possible. Na lingi likambo ezo solution, nangonga oyo au nom de Jésus to lobby amen. Na lingi to tanganga na yo na verset 36, place nazo lobela verset 36. Ma soeur, mon frère, Olandanga Nangonga, Olandanga Ebiso, eloko moko na vie. Yeba ke Nzamba Lola asala kana n'importe qui te. Nzamba Lola asala kana n'importe qui te. Et pe ezana batu Nzamba Lola asiblaka. Ayebi ke nzela moto yo soki na tindele likam. Na nzela na ye kombo Nzambe nanga ekozala glorifié, kombo tata nanga ekozala glorifié soki na tindeli moto likam. Ezana batu misusu babikaka volontaire bandoki te mais ezana batu babikaka volontaire Nzambe ye moko. Nzambe nde a permettre likambo wana komela moto wana pona nzela na ye Nzamba azwa gloire. Et pe Nzamba Lola atinda makambo ngo na n'importe qui te. Nzamba atinda makambo na batu bayebaki na kati ya profondeur. Tala ezelenga koyeba Nzambe pe mutu nyonso to traverser na kati ya difficulté yebaki eza esengo makasi parce que difficulté ozoleka nango nde bipai Nzamba Lola aza ko attirer gloire. Babandi koloba n'importe quoi. Balobi ke ye mutu amonisaka miso ba aveugle aza incapable ya koempêcher liwa ekomela Lazare te. Ma soeur, mon frère, nalingi na biso likambo moko. Tika problème nyonso te ezotungisa yo batu baloba oyo efali baloba. Mais pendant que bazoloba bongo vu que oza mosala Nzambe, vu que ozali mwana Nzambe, yeba ke na problème ekomelo na moi septembre oyo Nzambe alinga tirer gloire moko na kati ya bitumba no wana. Nzambe alinga tirer gloire moko na kati ya humiliation na yo wana. Nzambe alinga tirer gloire moko na kati ya soni wana. Souvent il y a langage bato alobaka asambelaka mingi, abalaka kutu te. Asambelaka mingi, musala azalaka nango te. Ye moto protocole mobimba ni fiancé azana yete. Ye protocole mobimba famille oyo bazana kati ya pasi. Oyebi pourquoi na kati ya vie ya pasi wana Nzamba permettre komelaka yo mosali na ye. Oyebi ke yo oyebi ye. Plus oyebi ye, ye azana posaka mwesa mokili à travers yo. Tika mokili seka yo, tika mokili tchola yo, pendant ko yebi Yesu. Yana ngo problème te, mais Nzamba linga tirer gloire moko na kati na yo. Ba pharisien bando seka Jésus. Aza incapable d'empêcher liwa. Peut côté à Lazare te, mais Jésus azala qui est capable te, mais Jésus sala ki ngo pour la kisana batu nyonso tout ke ngande na zala lycée quoi. Ngande na zala ka résurrection. Oh bino bomoni ki eza difficile mais pas nangeza facile. Likambo ezokomba na vie na yo, serviteur et servante. L'église na yo avancement bien zate. L'église na yo makambo malamu ezotambola te. Na lingina biso derrière problème wana yeba keza na gloire mo Nzamba Lola linga pesa na mokili leçon. Que soki na mosali nanga na sali yebo pour l'accepter que na zala ka Nzambe. Na tombola kala ngongo na sepeli, na pambola kala ngongo na sepeli, na balisa kala ngongo na sepeli. Pendant que oza mosala Nzambe vi na yo soki tambola bien te komitungisa mate. Nzamba kokamusa ba jifi o ba ondimela Nzambe na yote. To na lobela ba jifi na mona directement famille na yo. Famille no bandimela Nzambe na yote. Libota na bandimela Nzambe osalelaka te na quartier bandimela te Nzambe oyo salelaka.
Mais na moi c'est un il faut bandima ke nzambe azalaka. Bakondima nzambe azalaka à travers quoi? À travers na yo. Yo nde moto kondimisa bango nzambe. Lorsque Jésus a tombe à Lazare, Bible lobi que Marthe a lobi que abandi déjà kopola. Abandi déjà kolumba solo kopola. Asali déjà 4 jours. Marthe a lobi asali déjà 4 jours. Mais na 4 jours, oya ebisaki Jésus a mon ango eloko moko te. Yeba ki na tant difficulté zo leka ngo nde bipa nzamba lo azolinga attirer gloire na kati ya difficulté na yo. Yango na obi ke eza na bato nyonso tout ndende nzamba lo asalela. Eza na bato nzamba lo ayebi ke moto so na tindele likambo. Na nzela moto nga ozwa gloire. Eza na n'importe qui tende nzamba lo tindela bango makambo. Na ke na histoire à Job. Pona talisa yo ke eza na bato nyonso tout nzamba lo tindela bango makambo ekomela bango. Atindela ka ba oyo ayebi ke ba oyo. Soki na tindela likambo na nzela likambo nga na tirer gloire. Lorsque Satan a yaki kosenga permission, ayaki kosenga permission pour n'importe qui te. Ayaki kosenga permission pour na bato nyonso tout te. Ayaki kosenga permission à détruire Job. Et nzamba pesa ki accès à détruire Job parce qu'il y a na nzela Job nga na kozwa gloire. Lorsque Dieu a payé accès à l'obika kende, mais ko simba molimo na yete. Simba nyon sorti mais molimo ne ko simba te. Pourquoi nzamba lo a payé accès ba kendo simba Job parce que nzamba lo ba kena nzela Job nga na ko attirer gloire. Pour na bi que Job aza mosali nanga. Le Seigneur Job a lukanga na kati ya profondeur. Le Seigneur Job a lukanga na kati ya mozindo. Pendant que Job a ko lukanga na kati ya mozindo nde parla nga na ko attirer gloire. Lorsque comme à un moment donné, moi ça Job a bi finga loka nzamba ngo. Job a bi na koko finga nzambo a pesa nga nyonso tuté. Po nazala o nazala lelo za volonté nzambe. Po oye banga Job ezala makasi na ngate ezala ki nzambe. Na bota maki na libuma mama na nga ezala ki neloko te. Ma travers nzambo nda sali kana komba na eloko. Soki ko finga nzambe na kosala ngo te. Pourquoi nzamba permettait que Satan a ki no simba ka Job parce que na nzela Job nde gloire nzambe linga ki ezala attirer. Serviteur, servante de l'Éternel ou la narangwa o. Yeba ke makambo ezo komela yo eza wazar te nzamba tindango kake komela yo pona nzana yo ya za gloire. Tous les difficultés zo se passer nango eza moko ya volonté nzambe po nzamba lingi attirer gloire na likambo ezo komela yo. Ceux qui likambo ne komelo te moyen nzamba attirer gloire na problème wana ezate. Le même manière attirer ki gloire na liwa Lazare. Le même manière Jésus attirer ki gloire na liwa Lazare. Lorsque Jésus a yé, quoi c'est que ça Lazare, Bible lobi que ba juif, ba bandi ko loba n'importe quoi. Ba lobi que yé mutamoni saka miso ba aveugle, aza incapable ya ko empêcher liwa e comme la Lazare te. Bible lobi que Marthe a lobi que abandi déjà ko pola. Abandi déjà ko lumba solo ko pola. Asali déjà 4 jours. Marthe a lobi asali déjà 4 jours. Mais na 4 jours, oya ebisaki Jésus a mon ango eloko moko te. Tala o ezali impossible na vie na yo nzambe pa nzambe za eloko te. O zomona eza pasi pa nzambe za na facilité. Marthe ebisi Jésus a déjà 4 jours abandi déjà ko pesa solo. Mais Jésus atali 4 jours à solo te. Mais Jésus atali si bon nzambe na 4 jours à solo. Tika na vie no bipe bato babi déjà bando pesa solo ko pola. Obandi ko pesa sur la célibat, obandi ko pesa sur la pauvreté, zamba lola apesa vie na bipa yo bato alobi ke vie zate. Yo moto za na mbeto hôpital ozo na ngana ngonga oyo. Ba docteur alobi ke yo ko bika te. Ba docteur alobi ke yo santé kozo nga susu malamu te. Na lingi na démontrer o nzambe na ngaza capable likola maladie wana. O nzambe na ngaza capable likola poison wana. Moto alobi yo ko bika te nga alobi ke dans le nom de Jésus yo ko bika. Numéro de téléphone est affiché, on a plus 243 89 9200 787 plus 243 82 29 71 666. Vous s'abonnez à la chaîne YouTube J'adore ministrer. Na pesi mbote na ngana bana nyonso tu ya nzambe ko balandi émission oyo. Dieu est capable. Mon prophète Oris, mon Dieu vous bénisse. Mon prophète Oris Zambé nanga pambola yo asala bolam avec mon prophète Jonathan Kumbedi et avec ma servante Saf Abedi. Zambalo pambola yo Papa Léon Bia
Papa Léon Biya Nzamba Lola Pambola yo avec ma sœur Belinda, ma servante Jolie Abedi Nzamba Lola Pambola yo, et Nzamba Lola Pambola bana nyonso to Nzambe avec mon caméraman Merveille Imamoun. Merveille Imamoun Nzamba Lola Pambola yo. Tokutani à la prochaine occasion. Évangéliste Hélène, évangéliste Josias Kanga, et Banagnon surtout à l'église Maison de Récite, que mon Dieu vous bénisse, avec mon père spirituel Alika Beya et mon père biologique Binenye la Machala Willy, que mon Dieu vous bénisse. Tosambeli Nzambalol. Yahweh, mon santo, tika moi si mon balo a émission où Dieu est capable, yo choisis pas impossibilité zalaki et comme possible. Dans le nom de Jésus. Papa nanga azwa solution na likambo wana na komba Yesu Masiya. Amen.